Shalom, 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 peuple de Dieu. Que Dieu nous bénisse abondamment. Je suis dans la joie d'être encore là pour apporter la bonne nouvelle. Je bénis l'Éternel pour cette journée, pour la grâce qu'il nous a fait, sa faveur dans nos vies, car il nous a permis d'être dans sa présence. Voilà pourquoi je viens pour le bénir, pour le louer et pour parler de sa part. Désolé, excusez-moi, c'est la première fois que je fasse une vidéo comme ça. Je suis habituée à faire avec Facebook, mais c'est la première fois que je fais comme ça. Je prie au nom de Jésus-Christ. Seigneur, nous te bénissons, nous te rendons grâce. Que ton nom soit loué, que ton nom soit exalté, que ton nom soit élevé au-dessus de toutes choses. Yahweh, je m'abandonne entre tes mains ce moment que je vais parler de ta part. Utilise-moi comme une simple instrument et que ta parole, Yahweh, Papa, nous aide, Seigneur, à avancer, Yahweh. Aller de l'avant, mon Dieu, mon roi. Que ta parole nous ouvre les yeux, que ta parole, Seigneur, nous délivre, que ta parole nous sauve, Seigneur. Yahweh, bénis tout le monde qui va suivre cette vidéo, Seigneur de gloire. Qu'il soit connecté avec ton esprit, Yahweh. Yahweh, qu'il soit connecté avec Saint-Esprit. Ouvre leur sagesse et leur intelligence et la compréhension de ta parole, Seigneur. Que ta volonté soit faite à travers ces messages au nom de Jésus-Christ. Amen. Que le nom de l'Éternel soit béni, que le nom de l'Éternel soit loué. Bien-aimé, je vais parler de quelque chose qui est très important dans la vie de tout le monde. Je vais parler de la femme. Je vais parler de la femme. Beaucoup de gens ne comprennent pas, beaucoup de femmes ne comprennent pas leur valeur. Ils n'arrivent pas à comprendre leur valeur. Basi ebele bazo sosolate o eza mutuya na bango babungisi o eza ba valeur na bango basi ebele basakani na o eza ki bomoto na bango basakani na o eza ki bomwasi na bango lelo nzamba pesi nga message na ya komema pona tina na o ezali mwasi. Bien-aimé, qui est la femme? 1, c'est la femme qui donne la vie. 2, c'est la femme qui est l'architecte, qui construit une famille. Ce n'est pas un homme, mais c'est la femme. Moi, si azo pesa bo moi, moi si nde azo tonga ndako. Aza oya dessiné ndako ndenge nini ndako ekoki kozala, ndenge nini ndako ekoki kokambama, ndenge nini ndako ekoki kotambola. Eza message ya mwasi, eza rôle ya mwasi, eza oyo mwasi nzambe atindaki asala, mwasi asala. Mwasi aza nani? Mwasi azali église o Yesu Kristo akoya kozwa. Mwasi azali o nzamba ponaki po ete na nzela na ye mesi abotama. Lelo mwasi asakani na nzoto na ye. Bible zo bana biso ete toyebi te ke ba nzoto na biso ezali temple ya Saint-Esprit, esikani ni Saint-Esprit esengeli evanda. Mais lelo mwasi abosani ete nzoto na ye ezali temple ya Saint-Esprit, esika molimo mosanto esengeli il faut evanda. Message na ngai lelo ezali nalingi na lobela ko banda na jardin d'Eden nzambe tango asali mobali amona ke tezaki malamu te mobali azala ye moko asali la ki mwasi et mwasi wana bazaki basi mibale te ezaki na mwasi moko oyo abengaki na kombo ya Eve, abengaki na kombo ya mwasi oyo mobali apesaki kombo ya Eve. Bien aimé, Bible solo bana biso ete na livre ya Jean chapitre 2, pardon, verset 25. Genèse chapitre 2, verset 25. Bolimbi sangay. Bible lobi na biso na tangi na kombo na Yesu. L'homme et sa femme, ils étaient tous deux nus et il n'y avait point de honte. L'homme et sa femme, ils étaient tous deux nus et il n'y avait point de honte. Balobete mwasi na mobali bango mibale bazaki bolumbu mais na kati na bango mibale soni ezalaki te bazalaki na soni te mutazaki koyoka soni azalaki te mutaremarkaki ke moninga za bolumbu azate parce que ezalaki ndenge wana balaki na soni te bazaki koyeba te ke banyama bazomona biso ke toza bolumbu ke nonga mwasi mobali na ngazomona ngana ke naza bolumbu esenge na zipa nzoto na nga non. Balobi ete bango mibale bazalaki bolumbu soni ezalaki kati na bango te. Mais Bible
Bible lobi ete ezalaki na mutami sato oyaki kokota na kati na bango. Ah, bien aimé. Intimité nyonso tango, intimité nyonso babi ete bazo banabiso ete l'homme quittera son père et sa mère, il s'attachera à sa femme. Bango mibale baza susu batu mibale te bakomi motomoko. Awa balobi na biso ete Adam na Eve basalaki motomoko. Pourquoi? Parce que balongolaki mukwa na mupanzi ya Adam nde basalaki nango Eve. Donc ils ont présenté motomoko. Bazo yebisa biso awa keno, il y avait une deuxième personne oyaki kokota na kati ya bato mibale basalaki moko. Et balobi deuxième personne wana ezalaki serpent. Serpent tangoye Bible lobi na biso na ko tanga moke na kombo na Yesu Kristo. À partir il y a chapitre 3, les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez point de tous les arbres du jardin? La femme, wana question de nani nyokatunaki. Et la femme répondit au serpent, nous mangerons des fruits des arbres du jardin, mais quant aux fruits de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous ne mangerez point et vous ne toucherez point de peur que vous ne mourrez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous mangerez, vos yeux s'ouvrira et que vous serez connus de Dieu. Et vous serez comme de Dieu, connaissant le bien et le mal. Pas de problème, bandit. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vie et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Il prit de son fruit et en mangeant. Il a donné aussi à son mari qui était auprès d'elle et il a mangé. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrira. Il connaîtra qu'ils étaient nus. Et il a conçu des feuilles de figues. Il se fera des ceintures. Alors ils entendiront la voix de l'Éternel Dieu qui parcourit le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme fit se cacher loin de la face de l'Éternel au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, où es-tu? Il répondit, j'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Alléluia. Et place problème et bandi yangoana. Balobi ete mwasi na mobali bazalaki bango mibale eloko moko. Bazalaki eloko moko. Mais deuxième personne ta moye ko kota na kati na bango. Et deuxième personne au Bible zoloba ete azalaki nani azalaki nyoka. Deuxième personne ayeko seme zizani. Deuxième personne ayeko talisa bango ke non soki bole mbuma oyo miso na bino mibale ekosala nini ekofungwama. Et ce que femme a fait, et la femme trouva que la Bible dit que non, l'arbre et le fruit, il était bon à voir. Nakota les aki qui toko makasi. Et à mon que ceux qui na lango, en tout cas, kozala mabete. Allez, balobi a jupa pesi pa mbal nae, oya zala ki pembeni. Oye sali ete, baye banako découvrir que non, en tout cas, nzokande tozalaki bolumbu, tozalaki na bilamba te na nzoto na biso. Nalina loba ete intimité entre moi et Moubali, relation, rapport entre moi et Moubali. C'est normal parce que la Bible est recommandée. La Bible lobi ete multipliez-vous. Moyen de multiplication ezali nanzela ya moi et Moubali kozala na relation. Alors ngana Moubali nangai nazomona te mabeza wapi na mona bolumbu ya Moubali nanga et Moubali nanga pe azomona mabe moko te ye amona bolumbu nanga. Parce que je suis sa femme, lui il est mon mari, bisomi balé tozo sala et loko moko. Mais ce qui bolumbu nange komi ete moto mosusu aya ko kota na kati nango po amona e ozala soni makasi. Alléluia. Ce qui moto mosusu aya ko mona bolumbu a mobali nanga e kozala soni makasi.
Voilà eloko et salama qui entre Adam et Ève parce qu'il y avait deuxième personne oya qui kokota na kati na bango oya mona ki bolumbu na bango et sali ete Adam et Ève ba yoka soni ete mutu mususu amoni bolumbu na bango parce que bango mi balezaki na problème te mais tant mutu mususu amoni yango ne place problème yaki balobi ete ba yoki soni babuki matita figue basali yango basentir bazipi oyo ezalaki bolumbu na bango babombi yango mpo ete bato bamona bango lisusu te bamona lisusu bolumbu na bango te mutu amona susu nzoto ya mwasi na ye te mutu amona susu nzoto ya mobali na ye te nzambe ntango aye koluka bango bible ezoba na biso ete Adam boyi même ko se présente epai na nzambe alobi ete nabombami paske naza bolumbu. Alléluia. Nabombami mpo ete naza bolumbu. Nzamba connaître mbalamo ke no basali mabe, basali lisumu, basali o ezalaki interdit pona bango basala. Atuni bango eske bolienze, bolembu manzete na pekisa kibino. Bien-aimé, bolumbu eza soni. Bolumbu eza soni. Lelo tokomi komona batu basakani na bolumbu na bango. Muto akondima ete mobali moko aza mosika, oyo bozomona na te. Aloba na okeno sala video ya bolumbu na yo pe otindela nga toto tia video biso mibale to sala makambo yo mosika nga mosika. C'est honteux, bien aimé. Et muto na tamuso aza mobali na yo te, même si aza mobali na yo, même si aza mobali na yo eloko ye uti wapi ebimeli kote nini oye koma ke mwasi na mbali baza na rapport na nzela ya biloko yo batamokili basali na nzela ba caméra na nzela ba téléphone et lelo makambo wana peut-être tant bosalaki en bozaki bino mibale et komi na conséquence makasi conséquence nango tomoni ete bato ba livrer bolumbu na bango na ba réseaux sociaux. C'est honteux, bien aimé, c'est honteux. Maman mokolo oya zondima a exposé nzoto na ye, a exposé bolumbu na ye, a exposé nzoto ne ya bomwasi. Tata mobimba azondima a exposé nzoto ne ya kimobali. Pendant que bozo bosana, bozana bana, bozana ba parents, bozana ba frère, bozana ba sœur, bozana ba neveu, bozana ba nièce, bozana ba oncle, bozana ba tante. Lelo ba vidéo nezo bima. Bato bazo mona yango. Bozo zanga même banzela kotambola. Et même na bana biso. Et loko ezalaki akobomba mapo mwana mona nzoto ya mwasi tango mususu mukolo o ya koyeba akobala ayeba na mwasi na ye nde azoyeba azo découvrir nidité ya mwasi ezalaka ndenge nini. Mais lelo à travers batu oyo bazangi soni, batu oyo ba livrer ba nzoto na bango ba âme na bango epa ya diable, batu oyo bazali basanganaka na ba démon oyo nzamba kitisaka o ba kushaka na batu wana ba livrer bolumbu na bango. Et bana na biso bakomi kokuta na ba video wana bazo yeba déjà ke nzoto ya mama ezaboye, nzoto ya papa ezaboye. Bile mitango ozo tambola na nzela ozomi mona violé, ozomi mona donc abusé, maltraité. Pour mutu tanga azomona déjà bolumbu na yo. Pourquoi? Parce que ça na batu moko ba pesi nzoto na bango valeur te. Bana molili ba leki biso na mayele. Diable aza mayele makasi tellement. Alobi ete corps ya Christ esengeli ezala sali, temple oyo Yesu esengeli avanda ezala sali. Voilà pourquoi Moïni a utilisé corps ya mwasi akomi ko sakanango. Je vais parler à une femme. Bible zolo banabiso na livre Lévitique chapitre 18. Interdiction ezali ete moto jamais akomi ko sangana na nyama. Mais lelo basi bazondima pona mbongo. Azwa nzoto na ye, asangana na nyama. Oh, bien-aimé. Atia oublié que ozali ekelamu ya nzambe. Ozali o nzamba zo s'attendre na yo ke ozala oyo kogumba mela ye, oyo kosalela ye, ete ya vanda na kati ya nzoto na yo na kati ya motema na yo. Obosani ke ozekelamu ya nzambe. Okende ko livrer nzoto na yo. Bible interdire yango. Okende ko pesa nzoto no pa ya mbwa. Ok, ne kopesa nzoto n'est pas cheval. Ok, ne kopesa nzoto non a évité la niamanini. Bien aimé, où nous sommes aujourd'hui? Est-ce que tu perdre conscience? Tu perdre? Oh, isa mayele ya bomoto. Bien aimé, toza wapi lelo.
Tokomi wapi lelo. Bible lobi était moi sina mobali basala ki ba sentir pourquoi deuxième personne à kotaki. Et na kati na ngona basi ya mabala, mibali ya mabala ba livrer nidité na bango. Bien aimé, muto azolo bana oketo sala rapport à travers bilili boy. Ou bien mobali yo zane na kati ya chambre, alobi ke yazana posa filmer nzoto na yo. Soka filmer yango après akomema ngo wapi. Makambo bazo sana nzoto no yo yebiango. Pendant que ba livrer nidité na yo na ba réseaux sociaux, makambo ezo sala ma bien aimé yo yebi yango. Elenge moi si tango zo tika nzoto no libanda. Ozu osali vidéo yo moko mitie vidéo osali vidéo no ko tiango na réseaux sociaux. Peut-être aujourd'hui vous savez pas les conséquences, mais un jour boko bala, boko bota et kozala honte pona bino. Pona bino pe pona bana bino, pona bakoko na bino. Et belé nidité na bango ba livra yango ba mi boma. Et ça la volonté na bango te. Mais muta mi bomi. Mais yo penzo ce soit plaisir ya ko so bolumbu na yo, nzoto na yo. Pe otie yango na réseaux sociaux mutu nyoso mona. Pourquoi? Parce que yo sa kitoko. Parce que yo za na nzoto evanda ozana taya malamu na bao banzoto pe beba banduta se kata bango bazozo banzoto na bango bazotia yango mabele na bango bazozo bazotia libanda boza bandoki bozo loka batu ou bien zanini ezanini bien aimé ezanini makambo loto so mona awa ezanini tokomi wapi Bible zo bana biso na Genèse chapitre 3 à partir à verset 7. Alobi était miso na bango efongwami. Miso na bango efongwami. Na 9 Bible lobi na biso mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit où es-tu? Il répondit j'ai entendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Et l'Éternel Dieu dit qui t'a appris que tu es nu. Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, c'est la femme que tu as mise auprès de moi, m'a donné de l'arbre et je n'ai mangé. L'Éternel Dieu dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit, le serpent m'a séduit et je n'ai mangé. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux. Nakitina 15 alobi, je mettrai l'inimitié entre toi et la femme. Bible zolo banabiso ete nzambe Bible lobi ete nzambe azwaki banyama abomi banyama wana pe azwi bilamba poso na bango asaleli yango Adam na Eve bilamba azipi nidité na bango. Et ça na verset na chapitre donc na Genèse chapitre 3 à partir sur bandi à partir à 20 et lobi Adam donna à sa femme le nom de Ève. Il était la mère de tous les vivants. L'Éternel Dieu fit Adam et à sa femme des habits de peau et il les a revêtis. Donc nzamba sepela kiteke mobali a continué kozala bolumbu. Bible lobi ete nzambe asaleli Adam na mwasi na ye bilamba ya poso ya nyama nde azipi bango. Bien aimé, bolumbu eza lisumu. Bolumbu eza mbindo. Mama, kindumba basala kindumba. Mokolo moko pe batika kindumba. Batu basala ka kindumba. Ba livraka nidité na bango. Mokolo moko pe batika kango. Même basi ya ndumbo batelema na vitrine. Voilà pourquoi basalela bango ba trône na bango. Basalela bango bisika na bango. Soko zana posa na ye, oyebi esika nini okende kolukela bango. Ba mona bango ka bisika na ba vitre wana. Jamais batandaka bango na balabala boye, batiki bango bolumbu ndenge bazana. Non, faut que ndo beti porte ba fongoli li okoti.
Batia bango kuna. Pourquoi bazwa ngote batia bango na réseaux sociaux mutunyo sa mona bango? Quelque part bazo pesa bango moi valeur moko muke. Malgré bango mo ba livrer ba âme na bango na banzoto na bango. Bazo pesa bango moi valeur. Pourquoi yo lingi komi pesa valeur te? Soko ozana poso sala kindumba, ozana posa nzoto no mibali ba mona yango. Zwa nzoto na yo, mema yango esika wana basalela bato wana batrone. Kende nango kuna kende ko fanda na nzoto na yo kuna. Ko ya kwa mfute bisote, kwa mfute bana na bisote. Nidité c'est honte. Bolumbo eza soni. Bolumbo eza soni. Bible solo banabiso ni na livre ya Esaïe. Esaïe chapitre 47. Bible lobi na biso boye. Tozo kende chapitre 47 verset 3. La Bible nous dit ici, je lis au nom de Jésus, ta nudité sera découverte et ta honte sera vie. Makambo yozo sana ko bomba mana tango sala ka video wana. Ozo sala video wana ko mono ozo sala ngo mobali ya bato. Bolimbisi. Video oyo sala la ka mobali ya bato. Makolo yo fongoli la ka mobali ya bato. Tango ozo sala ba video wana ozo tindela ka mobali ya bato. Mabele no tindela ka mobali ya bato. Nzoto na bo mwa so tindela ngo mobali ya bato. Même si bato bazo yebate, mais caméra céleste ezo mona yo. Mukolo moko boko bebana na mobali wana. Mukolo moko ko bebana na camarade no asimba ka téléphone na yo. Akozwa nidité na yo wana. Ako exploser ngo boy, ako livra ngo boy. Makambo yo saki na mkuku ko yebana. Musali na nzambe bomba bolumbu na bolumbu eza pona mwasi na yo. Bolumbu eza pona mobali na yo. Mama pasteur bolumbu eza pona mobali na yo. Papa pasteur bolumbu eza pona mobali na yo. Elenge mwasi mondimi, mama mondimi, mama mokambi. Moyembi ya mwasi to ya mobali. Protocole nani mutu nyonso. Payeto bana nzambi. Bolumbu na yo eza pona mobali na yo. Eza pona batu nyonso te. Bolumbu eza soni. Ndenge totangi alobi ete ta nudité sera découverte et ta honte sera vie. Soni na yo ekomoni sama. Soni na yo peut-être lelo zo sepelo zo mona soni te. Mais mukolo moko bandeko ayo bakotelemela yo liboso, bana na yo bakotelemela yo liboso, bakoko no bakotelemela yo liboso, bakotuna yo pona tia na bolumbu na yo. Papa kozala wapi? Okosuka wapi? Tango yo zozo esengo ya kosala kango, ozwa ka video ya bolumbu na yo, o livra kango, ozwa ka video ya mutakala na yo mama, papa, otinda kango quelque part. Un jour, okangama na ndako oluka nzelo kotambula. Bolumbu eza soni. Bolumbu eza soni bien-aimé. Bolumbu eza soni. Bolumbu eza lisumu. Bolumbu eza mabe. Bolumbu eza kufa. Bolumbu to bongwana. To batela banzoto na biso. Banzoto na biso eza temple ya Saint-Esprit. Banzoto na biso eza sika molimo mo santo avandaka. Banzoto na biso eza pona gloire ya Nzambe. Bien-aimé, diable aza mayele. Diable aza mayele. Eza suyiro azokota kati ya moto. Bible zo bana biso na livre à Michée chapitre 1 verset 11. Bible lobi na biso boy. Pose, habitants des Chalfers, dans l'humidité et la honte. Alobi na kati ya bolumbu nde pa isoni ezali. Na kati ya bolumbu nde pa isoni ezali. Yo mama, bazolo bakeno, mwasa libala. Bongo bakeko kuto kuna. Na mobali mususu. Bien-aimé za soni. Rabe mwasi ya ndumba. O mboka mobimbe eba eke mwasi ya ndumba rabe. Me mukolo moko aluki ngolu. Mukolo moko aluki kobongwana. Mukolo moko aluki atika kindumba. Bible lobi tanga bombi basali ya Josué. Aebisi banga lobi non. Ngana lingi ete to sala alliance ngana bino. Bobi kisapenga. Nanzela alliance wana salaki. Ezaki na condition. Kwa kota na alliance wana. Ifatika kindumba. Po bana Israël basangana kana mabete. Soko lingo tambula na biso. Donc il faut tika mabe wana. Basala ki alliance biso to ko bomba yo. Me kota kati na biso. Lokola kota ki kati na bango. Fala abandonner kindumba. Andi manzambe na bango. Atambola na vie ya sanctification. E rabe o azala ki mwasi ya ndumba. Nanzela ne Krista ye. Nanzela ya rabe. Ba obed ba botami. Ba boaz ba bimeli kuna.
Donc azali koko ya bakoko Rahabe mwasi oyo. Bien aimé, bulumbu eza soni, bulumbu eza masumu, bulumbu eza mabe, bulumbu eza mbindo. To batela banzoto na biso. Yesu tango akoya kozwa mwasi na ye. Est-ce que oza mwasi ya Yesu? Naza mwasi ya Yesu. Nzoto nangeza temple ya Saint-Esprit. Bien aimé, comment tu peux livrer ton corps? Opesa nzoto no et pas animal moko, pas ya niyama moko. Comment opesa nzoto no pas n'importe qui? Mutu nyonso simba nzoto no, mutu nyonso sana nzoto no makambo alingi. Comment? Papa ko permettre biloko bongo? Comment maman ko permettre biloko bongo? Bible ezo lobe ezo pekisa. Ezo pekisa makambo wana. Mwana na ko komona bolumbu na yote. Mwana ya mwana nako yuko mona bolumbu na yote. Mwana ya ndeko nako yuko mona bolumbu na yote. Mwana ya ndeko nako yuko mona bolumbu na yote. Donc na kati on ezo la kisabiso ke ben interdiction zembele po bolumbu amute mona na. Noko nako yuko mona bolumbu na yote. Tata nako yuko mona bolumbu na yote. Donc interdiction na domaine nyoso. Ce qui va interdire ba koko banani ba cousine banani. Donc lingolo bake tuku bulumbu na yo mutakomona ngo kaka mobali na yo oya bala yo mwasi na yo oyo bala na mbongo ye wana komona bulumbu na yo. Bien aimé, tokomi wapi? Toza wapi? Pourquoi bulumbu eza sous na valeur te? Pourquoi to tiki corps à Christ ba biser nango ba violer yango modèle oyo? Pourquoi, bien aimé? Pourquoi? Est-ce que tokoko bate la banzoto na bisote? Tokoki bomba banzoto na bisote? Bien aimé, la Bible nous dit dans le livre d'Apocalypse, chapitre 16, verset 15, voici je viens comme un voleur. Heureux celui qui a veillé et qui a gardé ses vêtements, afin qu'il ne marche pas nu et qu'il ne voit pas sa honte. Hey! Alobi, voici je viens comme un voleur. Alobi azoya lokola muyibi. Bien aimé, pendant que yoso sala makambuana, oyebite koya Yesu soke zandengeni na vina. To yebite Yesu akoya lelo na butu, akoya lobi na tongo ou bien koma. Mais yoso ko se livrer na kati ya mabe, oteki bolumbu na yo, omitiki na mabe bien aimé. Bible lobi ete, Yesu alobi ete, Yesu azoloba keno, esengo, ezali na moto oyo aveye, amibateli ete, bilamba na ye elongwa na nzoto na ye te. Via sanctification a perdre yango te. A perdre bonzambe te kati na ye. Bilamba na ye bombami. Alobi keno, atambola bolumbu te. Bato ba mona bolumbu na yete. Poete azala livre na sonite. Yesu azoya kalate bien aimé. Makambo lelo bozo mona oyo ekoza somo makasi. Bolumbu nozo livre lelo awawa ozo sepela nango. Soki Yesu aye otikali oluko bomba bulumbu wana. Model bako sabize na yo. Model bako sabize no moni bambola la na bango. Okolala na banyama minene. Okolala na banyama minene. Oko souffrir. Tangu yoko bandako luko boya. Bazoko abize no lisusu makasi. Bazoko sakana no lisusu makasi. Nzoto no koma instrument ya sexe. Na lolenge nyonso. Bien aimé, répands-toi. Jésus revient bientôt. Mets tes vêtements. Lata bilamba. Bomba nidite na yo. Bomba nzoto na yo. Ndeko ko permettre te mutalo bano ete no rapport to lingi to zanango ngana yo to filmer yango ou bien filmer yango otindela ngai. Batela nzoto na yo. Parce que ça na ba conséquences. Mukolo moko kolela. Mukolo yoko yamba Yesu. Soko yambina no Yesu te mukolo yoko yamba Yesu. Bien aimé. Okoluko longola ba video wana. Facebook yoko yoko supprimer yango. YouTube oko yoko supprimer yango. Metika na yebisa yo. Eko kufate. Pourquoi eko kufate? Parce que ba oyo basala Facebook, basala YouTube,
ata yo supprimer bango ba supprimer te kuna pa na bango bazana mukolo moko ba ko livrer ngo nzamba osala ndenga lobi ete nidité na yo ezala livrer po tomber na honte oyo ka soni to bongwana to tambola na vie ya sanctification to garder ba âme na biso tozo bunda na to longola mabe o evandi kati na biso mais gardez âme na yo bien-aimé gardez âme na yo âme nous à la pure âme nous à la propre âme na yo ezala bien batela nzoto na yo yo lo ba nzoto nini yango nzamba za na posa âme nyoso ezoleka posa nzoto evandi na âme na yo makambo nyoso oyo nzoto nezo sala ezouta na kati ya âme na yo po âme nous à propre il faut eba ko gérer nzoto na yo tika nzamba pambola liloba na ye nzamba pambola biso Père éternel na pamboli ope na commission nzambe na netoli yo mokonzi na kokamwa tikete message o moto nyonso akolanda yango Seigneur o yakutami na kati ya makambo o Saint Esprit o solola na ye o kutana na ye o tinda kaliloba na opo ete kangola e bikisa liloba na yo nzambe et rendre biso libre Seigneur. Ta parole nous dit Seigneur de gloire. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La Bible dit, si le Fils vous a affranchi, vous serez réellement libre. Tikete mutumo kwa zala libre à travers parole oyo nzambe. Yawe pambola batinyo so bakoyoka yango. Pambola batinyo so bakolanda video oyo. Na pamboli bonzambe no na lobi merci pour na ko utiliser nga lokola une simple instrument yawe. Na kumisi kombo na yo, na sanjoli pe na netoli yo au nom puissant de Jésus-Christ et j'ai ainsi prié. Amen. Nzamba pambola biso, bien-aimé kobo sanate ko s'abonner na page nanga ya YouTube. Oyo moni oyo zolandela video oyo s'abonner kabola pe video senga pe na bandeko mususu ba s'abonner ngai naza Mama Paulina Miguel Paka. Que Dieu nous bénisse abondamment. Shalom shalom, que la paix du Seigneur soit avec nous tous. Shalom.